Un artiste oyo aza populaire, aza poli, nde yo oloba, akoloba makambo. Zela maintenant na expliquer. Quel niveau? Ouais, c'est tout à fait normal, hein. Voilà. Faut comprendre, Mais moi, je vous parle. Biso toakane na Te, Kinshasa, ça n'a rien à voir parce que nga nateka face pe awa. Kasi ti yango. Eh, nateka ti face awa. Soki Omoni ke olingi na renye comprendre. ti na Kini lisusu. Soki olinga kocomprendre. Quel niveau? Le problème, Analyse. c'est analyse, Eza mais je vais émission. te dire un truc, hein, qu'on comparer Ouattara na non. Quel niveau? Wana yo nde. Pourquoi je te dis ça? Vous dites un Fuji. Voilà. Omoni Il ke faut vraiment remettre ça là. différence C'est ce que ya je te dis, il faut ton. aider C'est là. tout à fait normal, Non, il on faut comprend. que tu mettes. Quel niveau? Wana sikoyo nde motema mabe ya bato barata vie. Moi, je te le dis. Brigade Omoni, arata vie. unaoyebi biso bato barata vie, basila bato moko Brigade boye. arata Mais je dis bien, je le dis aujourd'hui. Quel niveau? Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Yateo Zambrota, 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 Zambrota. Je te salue affectueusement. Je salue nos abonnés de 3W Congo Esengo officiel plus télévision. Vous qui nous suivez de partout, ça dépendra de l'heure, là où vous êtes et puis vous nous émettez. Je suis Jean-Cyl Wonda, attitude égale respect, s'il vous plaît. Nasenga bino. Nayebi ke bino bozala ya ngai. Bino bozala ya biso. Bosabonner massivement, massivement na chaîne na biso, na chaîne na bino. C'est une manière de mettre la main dans la pâte. Naza na posa ba millions de dollars te. Naza na posa bosabonner. Merci à tonton Clovis Fimpa, ya mama Doris, babi bientôt à Kinshasa, mon vieux qui sera à Kinshasa. Tonton Clovis Fimpa, sans oublier le boss de Given, Guilain Fimpa, boss. Je te salue affectueusement, Cédric de Tokyo. Cédric de Tokyo, Yannick Inéa. Merci de nous suivre là où vous êtes. Et puis sans oublier, lui, il est tout le temps scotché, connecté à suivre Jean-Cyl Wonda. Stone Mukendi, le dollar bivore. Bientôt, je serai à Lubumbashi. Na Rosala wana, na Rosala Pena wana, et puis affectueusement aussi, na opesa mbote na JM Boda, les très spécial, très très spécial. So oza na poto, oza na France, oza na posa otinda biloko. Et ya na Kin, oza na Kin, oza na posa biloko ya mikili. Contactez kaka JM Service. Moninga ya Jean-Cyl Wonda, JM Boda, soutenant Congolais et oumelaka te. JM Boda. Merci d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Richard! Il est scotché, connecté à suivre cette émission. Richard Mazikala, le boss, Kalamingete, Noya Lubumbashi wana. Puis sans oublier DJ 15 Subliminal, avec na Lubumbashi, comme en Afrique du, elle fait en Afrique du Sud, à Lekaki, mais qui est directement Turquie. Ici, je suis pas seul. Nazana Jano de Jano, à ma gauche, Aouti en direct, il y a Lubumbashi, il y a Zarapinana, ba prêtre, Azarana, ba producteur, Azarana, ba artiste. Et puis aujourd'hui, il est venu à Kinshasa, à Lobela, makambo ndenge ezokendelele. Mais tu remarques, tout le monde est trop na héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra, le magma, que je salue, tour de contrôle. Et puis à ma droite, nazana le Bogard, Bogis, Donc artiste, comédien, porte-parole, analyste, ya Nono Fuji, NF, tout en tchatche, je te salue. Et puis natif ya Matete, bana Matete ya solo. Ya kodefa te, ya solo pena, donc ayebi réalité ya ONU britannique. Guy, je te salue, Boni, bino, napesi bino nyonso mbote. Ouais, merci beaucoup, Jancy Luonda, super tonton qui se respecte. Tanda ke nde papa Kengo anda okende kala na Sénat boye. Esalinga pena plaisir. Et puis bambote déjà na mokolo chaîne oyo, nayebi patron te. Boss na moni dare kitoko ezali mpe ndeko na biso wana na nsima ya caméra. Et puis Bogista Rieyo, artiste et comédien, molobeli ya Nono Fuji. NF. NF Musique. Elombe. Papa Logo apesaka kingodi ngodi likolo. Ok. Jano de Jano. Ouais, welcome to Kinshasa. Nasema Swahili. Ouais, biote mimi nasemaka donc Swahili, Lingala, Chiluba, Kikongo, Swahili. Eh, riche, hein? Na français, na anglais. Ok. Bato baotala o outi Lubumbashi, oye Kinshasa. Omoni Kindeni. Non, Kin ça va. Kin ça va. Capitale, les autres kaka capitale. Et puis makambo to eleka nango bien. En tout cas, félicitations à vous qui reste, qui habite ici à Kin. Parce qu'aujourd'hui, vous êtes en train de donner la fierté, qu'on paie sans valeur, afin que moto mosusu aya kozwa volante ou quoi. Ok. Ok. Je crois que tokota siko na kati ya émission tosola na obanda directement mpe na yo. Tomoni na Kin, mais bayebisi biso Héritier Watanabe nde moto abengisi yo na Kin, aloge yo na hôtel. Objectif eza nini? Voilà. Eza ya solo to mpe ya solo te? Eza ya solo. Merci beaucoup. Toye na compte ya Goga Watanabe, leader oyo awuti kozwa diplôme na ye, et puis fête ya anniversaire nde nayaki, parce que je suis trop proche ya mouvement na ye. Moi, je représente, je suis le président de la team Wata de Lubumbashi encore. Voilà, il a fallu ma présence et puis pour tout fêter ensemble na leader moto na tembe Kokoringa, Totoringa, et surtout que ndenga lingaka ba jeune. Voilà, nde bongo ya lekaki, il a compris que non, il faut nazala na bato na nga nyonso, donc c'est un peu ça. Le Rigo King, je vous salue. Merci d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Tous appelés Bogis. L'actualité, il y a Nono Fuji et Zandeni. Pour Kalami, t'es au Kota Siko. Ouais, bah, actualité, ils ont la papa logo, ils ont que ndeti lelo déjà. Nayebi ke bana poto ebele baotala émission misusu mpe baada na kati ya Kini awa. Toza bongo na resto Catalogue chez Nana Boduga ya Idi Badiata. Donc 17h wana déjà sur enseignement Éthiopie, toza wana. Et puis mpona makambo etali répétition, tozalaka chaque mardi na bar na Matete, référence eza arrêt Chilombo, okoti wana kaka couloir ya Ngwanzo. Puis jeudi n'est-ce Kipwanza na epa grand poète Archi Daniko, 17h déjà masolo ebandi. Et makambo mosusu eza ke grand poète ada na kati ya studio, bato baa na posa bazwa dédicace na bango ya kilo, boyebi kaka nde makambo yango ezalaka. Faut bayembela mpe Richard Mazikana. Esala bien grand poète Richard Mazikala. Mazikala. Nono Fuji wana papa logo aza déjà. Et puis mouvement eza mpena kitoko, super posé ya kosakana te, tozo évolue kaka, mais na idéologie mpe so ya théâtre naza kaka na grand poète Modero Totokani, la tête du savoir, boyika ya bacomédien nyonso wana, Junior Sifo mobikisi alingaka nabenga ye bongo. Wana père na biso, père na biso pena biso toya bakale bangwaka. Tokenda bongo. Puis Olivier Confiance mpe azokoche nga toujours, match eza nango bien. Ok, tellement toza ensemble na plateau, tosolola parce que en même temps boza bacongolais, boza bamélomane ya bonne musique, malgré boza na baartiste oyo bopréféraka, mais tosala analyse moko oyo ekodépendre na ndenge motu na motu akomemela yango, ozomona. Et puis yo oza président ya la team Wata ya Lubumbashi, ye azalaka sikoyo na NF Nono Fuji, oyo azalaka na BCBG, bon chic bon genre. Donc rien à dire, tomona ye mpe na ezalaki na diplôme ya Héritier Watanabe, tomonaki NF. C'est tout à fait normal. Ezalaka posté koféliciter bato ebele, babi bango basolaka te. Non, makambo musique eza musique, vie normale eza vie normale, eza normal koféliciter ndeko na ye azwi bac na ye, c'est bon, c'est tout à fait normal, vie eke nango kitoko epele. Diplôme de terre Héritier, bomoni yango ndeni? Parce que Héritier, bato baoloba trop na terrain, babi Héritier ntango azwaka 56 na diplôme d'état, mama bango asepela na po wana te, ye moko asepelaka te. Mama azalaki na mposa azwa 60, 70, azwi 57. Sikoyo nde bozalaki na ye, nde bosoli. Aoloba nini? Ndoto, mais tomoni ye aosepela. Namonaki Daniel Masaro Shingshong ayaki na cadeau ya Bulgarie, aye na Gabana, donc. Te, en tout cas côté wana d'abord 57. Je remercie d'abord l'artiste. L'artiste a montré à la face du monde que oyo tobanda ozela yango. Tu sais, tozonga 10 ans avant, un artiste musicien auparavant azalaki neti moto mo boye voyou, une personne donc difficile à considérer en fait. Mais avec à lire oh, la jeunesse est en train d'amener lelo, sentir que artiste atanga, diplôme efandi, et ça donne le respect à un artiste. Parce que na bauniversité ya mikili, 57 wana ekozala mwa mpasi. 57 mérité. Omoni, c'est pour vous montrer. Omoni, soki artiste asalaki 90, 80 ke Banga baloba. Bato balinga baloba. Tony Mwaba. Alors apesi. Oh, boye na boye, parce que il s'agit d'héritier nde bafavoriser. Alors l'artiste, gouvernement batikeli ye, ye moko asala oyo eza na kati na ye, ebima sagesse na intelligence oyo bakela ye epa Nzambe. Et puis il a montré de quoi il est capable et il reste toujours l'intellectuel des artistes et il a montré de quoi il est capable, parce que nabenga ye, sans lui la musique sera un désert. Jano de Jano, Bogis. Si, si. Toza na kati ya émission. Bogis, so omoni makambo Jano alobi esepelisi yo te, explique biso ke Non. makambo ye alobi te. Nalobi boye, ndenge na explique yo kaka philosophie ya émission. Jano de Jano, makambo oyo ezoya neti kosololela, so omoni ke ye mpe alobi eloko oyo eza yango te to esepelisi yo te, okoki mpe ocontredire. Donc vous êtes très libre, mais on va gérer le temps tokogérer mpe eza makambo mosusu, parce que y a des fois mpe na plateau bato babebanaka, ya arrivaka, ozomona. Eza miziki. Eza miziki, parce que na ndenge ya masolo, na ndenge bato balobelaka, balobi CV ya NF Nono Fuji na CV ya Héritier Watanabe, apparemment le roi neti CV ya Héritier Watanabe eza likolo makasi koleka ya Nono Fuji. Nayebi te soki yo bino boloba nini. Est ce que mamu nalobi ezokende nde nini? Ouais, quant à moi, on répond déjà que musique eza temps. Eza nde tomona succès ezalaka temps. Ozo comprendre? Nono Fuji aza chanteur oyo bato bavalorize déjà trop na ndenge déjà ya monde musical. Papa Chéri Salvatore Ade la Patrie ya moto pamba abeta déjà ke NF sola bamombamba, c'est bon. Et puis temps moko boye esengaki grand prêtre fa alongwa, ezoya nango nono mwa yoyebi kaka par rapport mpe ya balle de match, grand prêtre azalaki na ye. Et puis ndeko na biso mpe aosa mpe kaka fierté ya Congo, Goga Kabeya aosa mpe kaka fierté ya Congo, mais héritier. Mais sikoyo lelo déjà na minute oyo moto asimbi mpena no betele, c'est Nono Fuji, papa logo. Nayebi te, yo omona yango nde nini? Président, oyebi. Mpona moni oseki, koseka na te wana. Koseka parce que nga awa il faut toloba vérité, parce que bato bazotala biso, baposa bayeba vérité et ezala sur terrain aussi. Vérité wana batrouve yango. Omoni, Oh, ya Nono bamusicien Fuji, est ce que oyebi vérité ke bamusicien eza te. ebele bayaka Lubumbashi tourisme o penake bayaka Lubumbashi, alobi penake akia kobeta concert na Katanga, mais ake tourisme, producteur aregrete nyonso kutu mbongo. Donc ozwi ata 30 te ya mbongo dépensé. Neti nani oyo aya? Il y a des artistes lelo nga na okotangelo bamusicien oyo soki babeti na Lubumbashi, le producteur n'a pas droit même de s'inquiéter ou bien de réfléchir. Par exemple? Héritier Watanabe, son concert a toujours été réussite, une réussite. Toza na Papa Chéri, toza na De la Forêt, Werason, on a Zaiko Langalanga wana na okoso te. Je suis devant la caméra. Il y a des artistes oyo penake soki abeti na Lubumbashi, on n'a jamais été dessus, parce que moi je fais partie ya bato bazalaka na bastaff ya Nga na production ya otuna musique. tour ya Gaga. Voilà. Putu mpo yo wana oloba toyebi te, mais eza Voilà. wana bato baotala biso Na bayebi réalité. Naoyebi so bamusicien bayaka tourisme, bazali babetaka baconcert à trois personnes, babetaka concert. Mais tomona ya Robino Mondibo ayaki. Rien. Elekende. Rien. Robino ezwi te. Tika papa, tika wana échec, tika. Bina fila abetaki. Zéro lisusu. Stone Mukende tomonaki. Te, Stone a donné. Oyebi, mécène asali mosala na ye. Stone Mukendi, le producteur, a fait tout ce qu'il faut faire, mais l'artiste n'était pas à l'auteur. Papa na ye na kin awa. Moto ana succès aza na hauteur te. Oh papa, succès na terrain eza deux choses différentes. Omoni, Héritier Watanabe ana succès, azobeta. Soki otali, otamboli na Gombe mobimba, na ville a okomona mpena ke babanderole ya partout, l'artiste fait bouger même. Non, Fuji obeta te, te tosolola ti yo kobeta wapi? Yo yoka. Te, nga na ye naza na une semaine maintenant, namoni nanu place. Na Lubumbashi, place yo ozalaka, yo. Te, abeti nanu te, abeti nanu te. Je reconnais au moins tozalaka na ye dernièrement avec Papa Chéri, ntango JB aya kuna. Mais depuis akoma leader, ye moko azwi nanu contrat ya koya kobeta na Lubumbashi te. Mais na mosika ozoyoka basango na ye te? Basango na ye ya ndeni? Ya album abimisa? Ya ndeni eboyaki, aza moto ya théâtre, aza artiste. Non, Luanda, c'est tout à fait normal. Ouais. Pas actualité, makambo to yaka mwa kini. Totiaka Lubumbashi yaka lokwa province, mais eza province te, eza mpe kaka ville na kati ya Congo. Eza mutu na mutu azwaka temps, donc ça n'engage que ye. Moi toteni ye rigueur eza te, tosala émission normale, towana analyse mpe. Te, sikoyo à travers YouTube, musique ekoma partout, Mbuji-Mayi partout. Et puis artiste, problème yake sala eloko eteka yo na mi-temps oyo oyebika ke leader no aza nde na eloko sur le marché. Bato tu baotala biso bayokaki déjà maxi single na biso. Ah. Voisin cimetière eza wana, rumela générique na biso, kotoka na kotoka. Donc otelemisi nga mingi, kotoka na kotoka. Puis lelo déjà nayebi biso, so oyoki kaka cri babwaki pakola pakola, seke eza da na NF Musique. Eloko ekangi mikolo. Wana oinforme nga, me nga nayebi ka mi. Non, bato da bayebi yango, nabi ke esalangage ke yo. Bato da bayebi, donc jamais bapakolaka mafuta na caleçon, excusez mpona terme. Donc ndenge obotama, bapakolaka mafuta jamais na bikini. Ndenge obotama yango, mikolo papa logo aopakola. Donc toza na Congo, faut tolukaka topusaka baartiste na biso ongo quoi, parce que nga mpe ndeti nza boye, namoni oka lelo, tokutani nango lelo, mais kotala ngambo na mitunaki ere namonaki John de Denis Ngonde boye, nde ekoyebisanga ke non, oza motu ya makambo ya musique na biso normal oyo tomonaka, oyo tobengaka musique profane. C'est tout à fait normal, faut tolukaka topusaka bango. Tiomona papa logo Nono Fuji azwa temps ya kotya ndeko na ye na réseaux sociaux, bato ebele batali, parce que tolinga topousse kaka musique. Donc c'est un peu ça, papa logo tranquille. Nga naza contre artiste te. Non. Moi, ça, je suis en train de parler, naoloba nde vérité concernant sur terrain, parce que neti na mi-temps oyo, c'est mi ange mi démon, album oyo nakuti ti na Kini ao, place oyo ozolobaki base ya musique wana, il est en train de frapper encore. Seul musicien oyo aza star na mi-temps, ata soko obimisi baleader 4, otemisi bango na boulevard du 30 juin, ke bato bawela na ye selfie, c'est Héritier. Bamosusu, je ne sais pas, donc parce que jusqu'à présent. Non, Fuji bawela ne selfie. Papa, il y a star na vedette, mon frère. C'est notre frère, il est en train de forcer. Héritier aza nani? Ah, star, papa. Wata pena niveau ya wata. Te, astar wana vie. Mais na ndenge normal, est-ce que je comprends? Star eza nini? Quand je parle te, zela maintenant na explique yo. Te, nga na chiki te mpona yo na besoin connaissance bongo, ozo comprendre? Voilà, mais moi je vous parle te, Kinshasa, ça n'a rien à voir, parce que nga nateka face pe awa. Kasi nateka ti face awa, omonike na réunion te na Kini lisusu. Soki olinga kocomprendre. Le problème, c'est qu'analyse, mais je vais te dire un truc, kocomparer Wata te na Nono Fudi. Non, wana yo nde. Pourquoi je te dis ça? Fudi te Fuji. Voilà. Il faut différence. C'est ce que je te dis, il faut aider. C'est tout à fait normal. Non, il faut que tu m'aides. Pourquoi? Parce que ce sont les noms nouveaux dans ma bouche. C'est là qu'il faut apprendre que depuis à Longo pas. Nayebisa vérité, rien que la vérité. Et pas papa chéri, artiste akoma osala boye. Parce que moi, des fois na bano bouleta mosusu akoma commerçant. Vous allez comprendre? Oui. Rien que la vérité, fanatique numéro 1 Héritier Watanabe, c'est Nono Fuji. Merci beaucoup. Soki olobi bongo, omoni ke nao apprendre biloko mosusu, c'est pas non, cela veut dire ndenge outi koinforme nga sur son nom, en même temps informe nga lisusu ke te atika ndule te, azala na ndule, mais toprépare nde maxi single en même temps, nakoyeba ti. Mais yo oyeba te nde nini? Yo ozalaka mpe na internet. Wana internet. Papa, il faut otala page ya moto eza na combien d'abonné. Papa, oyebi ke yo oza star. Soki tokei na logique wana ya internet, oyebi yo oleki bamisie ebela. Maintenant yebi soti na bato mosusu baza na babone kaka ya famille na famille, belle famille, babakisi lisusu bayere esili. Soki adéménager quatre fois, il faut bazala quatre abonnés, babakisa parce que babayere na ye yakala wana. Maintenant, qu'est-ce que toi tu proposes? Parce que mpona yo, omoni Nono Fuji peut-être moto asika nde olobi, proposition na yo eza nini kasi mpo amata na niveau to na level oyo olingi? Voilà, merci beaucoup. Non, on doit demander à nos artistes de travailler dur. Parce que lelo ekomi eloko esala biso mpasi yake moninga aza na succès, aleki bino, boondima te, mais vous êtes en train de chercher polémique en croyant que derrière polémique bokosala kombo. Voilà ce qui tue nos artistes. Or Héritier a eu le temps de travailler, il s'est donné corps et âme pour azala oyo aza. Non, travaillé te. Il n'a pas encore travaillé, il était chez Papa Chéri. Tu sais, quand tu travailles avec quelqu'un, il omoni sagesse. Poser la question, eza kaka sous question kaka. Voilà. Il travaille, moi je l'encourage, il faut travailler encore dur. Mais Wata, mbuma ya mosala na ye ezomonana. Parce que depuis au moins nde toi a Kini eza ya Wata, Lubumbashi eza ya Wata, province nyonso eza ya Wata na mitan oyo. Donc sans Wata, la rumba sera un désert. Na mitan oyo, moto abeti mpendaki koba album mobimba na confirma, kobanda na générique ti na suka, banzembo ebetama ti babebe ya 2 jours bazoyemba yango, c'est Héritier. Sans Héritier, la rumba sera un désert. Bogis ya solo. Ah, vraiment, tomona da bandi bagrand po ete Ferre Gola le padre, toke mpe na nde moko ozompa tosolola makambo tomonaka na réalité ya vie musicale, comprend? Baga po ete Fally baobeta barumba, baga po ete Mopao, donc toza trop fanatique te. Faut tozalaka na limite moko boye, totala nde version etambola bien, asala mosala na ye bien, toencourage, tobwakele bafleur, mais l'essentiel eza ke na degré ya makambo ya rumba, oh, bagrand po ete Papa Wemba basala da barumba, bavie na biso babai lokanto, bagrand po ete Madilu, donc osatike mutu tu apesa da lokolo. Mais biso toboyi bango te, toboyi mutu te et on reconnaît. D'ailleurs, soki otali bien, l'artiste le plus poli, c'est Héritier Watanabe. Quant à toi. Oui. Non. Voilà, quant à toi. Nakoso te, artiste oyo respectaka et puis alinga polémique te, c'est Héritier Watanabe. Et puis na bakiselo eloko mosusu. Ayenga contredire. Nalinga contredire parce que oyebi makambo kisi nzoka alongoli un artiste oyo aza populaire, aza poli nde yo oloba, akoloba makambo. Zela maintenant na expliquer yo. Yo, donc, soki ye alongwe, oui, parce que Héritier est bien éduqué. Tu ne peux pas insulter mon grand frère ou bien mon père aussi longtemps que tu es avec moi. Mon frère, biso tokola, au moins ba école nga natanga na école que soko za na ba franc pour somba syllabus, il faut bazongisa yo pour luka dollar. Cela veut dire je suis bien éduqué. Alors Watanabe, selon par rapport à l'éducation qu'il a eu, akokondima te moto donc amanke kisi nzoka bato. Nde moto afingaki ye. Écoute, oui. Alors, afingi Wata te. Parler mal d'une personne, par exemple, chrétien, parler de Wera, directement, tu ne respectes pas mon papa. Alors, biso totanga na Ah, ndenge donc, ke, Kisi Nzoka afingaki soki, Wera. Soki, au manque, donc le papa de ton ami, c'est qui? Ndenge biso totanga, tokola. C'est ton père, non? Le grand frère de ton grand frère, c'est ton grand frère, c'est ton grand frère aussi. Alors, ceux qui m'ont manqué grand frère, nanga, mbala moko, il est mal éduqué, ou bien Kisi éduqué, tout nzoka comme ça. amankaki nani? Vous comprenez? Kisi nzoka amankaki nani? Par rapport à ces analyses oyo asalaki buzoba concernant makambo oyo euto etalaki yo te, alors en tant Ezalaki que nini? Wata agir yango ezalaki nini? Afinga te, asala analyse mabe contre de la C'était forêt quoi, en de fait? contre Wenge. C'était quoi, Alors ça? tant que bango nde bakulutu ya Watanabe, nous on ne peut pas supporter ça. L'artiste a compris, non, moi je ne peux pas tolérer ça, c'est un peu ça. Nayebi te, ozali kocontinue loba, ya kataki yo. Ouais, ezalaka ke faut sala effort, ozwaka temps okomprendre ma musique epusa yo en avant. Oza manager nde olobi oza fan club ya la team Wata de Lubumbashi, faut lukaka ocontactaka partout, parce que place mbongo ekotisela yo na place yo obonga, oyebi te, ozo comprendre? C'est yo bongi déjà. Tosolola. Mais conseil bapesa riche nde moto apesa. Non, conseil ezaka bapesa riche te. Te, nalobi boye, yo déjà riche, parce que ntango ozoloba ata ndenge ya vitesse na makambo, ce n'est pas que oza supérieur bien oleki nga na Non, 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 non. makambo oka compte. Moi je peux t'apprendre aussi beaucoup na makambo ya ndule. Tosolola. Motu na bato bakisanaka kaka. Voilà. Tosala analyse. Yo ozosala façon, ouais, nga mpe tosala na ndenge na analyse ngai. eno toswana. Voilà. Ya bien eza ke na apprendre yo ke Nono Fuji déjà aza déjà sur le marché et puis azo évoluer et esala mpe bien ndenge oza na bapatron na yo wana, biso mpe tokobeta Lubumbashi. Quant à yo nde sikoyo ocomprendre ke moniki, ah, makambo ndenge evimbi, ozo comprendre? Non, ça réussit pour nous tous ekosala biso bien. Kasi Voilà. oyo mpe noza bongo, osala deja mafia, ozo comprendre? Oyolandela baprêtre, osala mpe management, osala déjà mafia, donc c'est tout à fait normal, eza ambiance, ozo comprendre? Bandeko na biso baotala biso, eza ambiance, émission ekendaka bongo. Sikoyo yo, mpo na yo, olingi oloba na mam oyo Jano de Jano alobi que Wata aza artiste moko très respecté dans la République démocratique du Congo, partout dans le monde. Apparemment yo olinga contredire yango na nini? Non, na ngai na contredire yango parce que. Respect eza na deux versions. Eza na respect mosusu oyo bato kaka nde moto barespecte yo, mais yo moko soki omi respecte te na ndenge ya ozala na bato, biso to toyebi yango, eza le passé na ye, comprend msu ozalaka na lushi. Héritier Watana babunda na balazamba wana, comprend, abunda ya baventure te. Siko bato batikala da na mauvais souvenir wana, jo wana simba simba bato na banzoto, toyebi yango. Brigade saka bati place aza na pesi mbote, alobaki bato batinda babeta ye, eza Héritier, ozo comprendre? Wana Wenge. Siko nini econfirma ke non, so moto ayebisi yo ke moto ayibanga mbongo aza moto tel ou bien atinda bato? Tozalaka na Kini, tozalaka na Kini, tomona. Wana siko nde motema mabe ya bato barata vie. Moi, je te le dis, omoni naoyebi so bato barata vie, basila bato moko. Mais je dis bien, je le dis et je répète, nalobi boye, moi je ne cite personne, nalobi boye, si quelqu'un, parce que omoni soki orate vie, motema mabe ya kokanisela moninga kaka. Donc pour toi ozobule kaka, ah, wat ndenge mi-ange ezobeta, ai azalaki boye boye na boye, pourquoi? Et puis on se réfère souvent sur le passé, dans le passé, mais or présent eza makambo mosusu. Donc otikali kaka, ah, masto bando olata polo ya 1000 francs, mais tant lelo omo olata par exemple ya 1000 $, pourquoi tu peux pas parler de 1000 $ oyo alati? Tu veux nous rappeler toujours, ah, babando olala nzala chez bango. On dirait le passé na soulevant moke esali ovre te. Te, même pas. Oh, non. Nous plutôt à l'aise, papa. Merci à Patrick Baraka, il est scotché, connecté à suivre cette émission très puissant. Patrick Baraka, Rivonia. Puissant toujours, Rivonia. Naozala wana kala mingi te. Bon, wana ezalaki juste tofongola parenthèse, tokanga yango te, mais tofongola yango nsima. Aujourd'hui toya mpe na bandeko mosusu, parce que en même temps boza bato ya bato, mais bozali bandeko oyo boza congolais, boyebi réalité ya musique ndenge ozokendele. Tosola makambo oyo etali Fabregas Maestro qui séjourne ici à Kinshasa. Problème oyo ezali entre Fabregas na Bina File ezoyebana te nani abandi moninga, nani azotake moninga, parce que hier j'ai vu les images, Vegeta animateur na ye oyo azalaki epa Bina File, oyo alongwe, azongi lisusu Villa Nova epa pa Fabregas, bakabeli mutuka na podium. Tomona mpe ba Patrick Beckham amati sur scène, vraiment félicitations. Mais problème oyo neti Bina File azoloba Fabrice il est hypocrite, ya kosola na ye te, ayebi makambo nini basolola. Fabrice soki baswani na mutu, soki bayokani, azalaka kaka bamakambo wana tout. Je crois eza réalité, eza makambo oyo ezolobama na fil ya baactualité. Étant que Congolais, étant que mélomane aussi de la bonne musique, bomoni yango nde na bana na Bogis. Nayebi ke yo oza mpe natif ya Matete, oza na Kine awa. Fabrice aza mwana Matete, Bina Fila aza mwana Kisensu. Omonaka ndeni baartiste wana bazalaka, nayebi te okoloba nini? Wa nga naotala ngo kaka lokola ndako ezika. Naotala ngo kaka lokola ndako ezika. Parce que banani baboma moto? Oh, botongo babande makambo na bango, biso ozalaki te. Et puis otya maloba place oyo omonake e moto ayebwe, ye moto abandaki, moto ayebwe, ye moto abandaki. L'essentiel eza ke so baomatisa musique na biso en avance, c'est bon. Mais so baosala na bango kaka badiskite na bango baosala wana, donc otala kaka ti ndako ezika, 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 ezika. Bato bakufa na ndako te. Ah, kokufa mpe aka solution ya na moto mosusu. Noko mobo, ah, ndeni noko na biso oyo akanganga trop, so nalinkanaki poto mpo namona elongi na noko akufi, oke poto, avantage ane yoye moto voyage. Sikoyo s'il faut conseiller to olobi da ndako ezika, otika yango ezika, mais tant que baartiste ya mboka oyo, po challenge na musique ezali, baivoirien ta nde baokende Nigeria, parce que je vais vous rappeler aujourd'hui, tala kaka Burna Boy alobi, namonaki article moko, abi mpo aya obeta na mboka na bino, production moko ya libanda ya mboka eza 500 000 €, et puis botiele na jet na makambo mosusu ya mike mike. Pourquoi pas nous aussi, nos artistes mpe baimpose bongo na banigeria, na bamboka ebele? Mais kozalazala na badispute bongo, koswana ezalaka nango, mais s'il faut obakisa mwa rajout moko boye, tant que mélomane ya bonne musique mpe. Ekitisa da valeur na bango. Ntango baosalaka bongo, ekitisa valeur. Capital ya monde yaka intérêt. So moto azalaki a alongwe, atalaki, ah, intérêt na ngai ematisanga awa, nasala intérêt eza te kofinga patron oyo ozalaka na ye. Ozo comprendre? So eza mpe moto amoni ke ah, nalongwe na nga par rapport à sentiment. Est ce que faut patron pa bundisa moto awuti epai na ye to moto asala epai na? Bon, Luonda, yo orumeli trop na makambo ya musique wapi na noko, makambo yango ekoma nango bongo. Donc liboso ezalaka bongo te. Liboso ezalaka moto alongwe mpena ndeti epa gapo ete Lutumba Simaro akende msu epa père na biso Adaya nani Tabule. Ah, bomona ngo kaka normal, baosalaka musique moko te, atiki mosala moko te, akesi ndeni. Mais lelo sikoyo ekoma po ani moto atalaki, ah, nde basecret na nga mo boye, ayebi yango, ake nango. Seke bapatron, basecret na bango bapesa yango, balobela yango baartiste. Po Vegeta aza masa, autaka mpe pa yale, abwaka kilo pa yale, omoi te. Sikoyo makambo wana batie na bango yale te. Te, ye abi yalo akota bitumba wana te, akoka bitumba wana te, aza moindre. Yale akoka bitumba wana te. Wana alobi bon. Vegeta te. Ah, Vegeta soigne yo, yeba mpe place mo boye ozalaki, moto agardaki yo kitoko, na ndenge ya simplicité, komikitisa eleki nyonso. So omikitisi lokola ata ibaza fali, Nzambe atombola lokola filage ya batémoin de Jehova. Yango ndeko na ngai Jano comprendre ke ah, nono Fuji mpe elobi mpe akoya Lubumbashi, epesa mpe makambo. Tofandaka bo na Lubumbashi, toomela, toosolola, omoni oyoki bachamp mpo makambo yango ekendaka bongo. Jano. Oui. Fabrigaz, but na filet, nayebiki na Lubumbashi boolanda yango, oza mpe na Kini, omona nde makambo ekende. Okoloba nini na makambo oyo nyonso ezoleka? Bon, il a bien parlé sur ces sujets-là. Mais, eloko na bakisa eza moko. Tu sais, quand on est chef, il y a une façon de réagir, quel que soit le problème. C'est ce que j'ai trouvé côté ya ndeko na biso, peut-être n'a pas su gérer. Parce que nani? Parce que tolobela deux personnes, Fabrigas na but na filet. Olobeli, auti oloba musicien na leader na ye ti. Kasi te, yo sikoyo ngo. Fabrigas na but na filet. Oui. Voilà. Dans le départ, quand ebandeli wana, il a fallu aboma moto. Nani aboma? Fabrigas. Pour ne pas donner l'accès à son enfant. Et faire qu'on répondre mwana a raté, non, qu'est-ce que je peux dire? Sagesse moko boye place wana. Et aujourd'hui, l'enfant aussi parle n'importe quoi. Même si papa asali pe mabe, l'enfant ne peut pas exposer mabe ya papa na ye en public. Sinon tolingi tokoma place oyo tokomeli te. Mais désolé pour eux, likambo wana etali biso te, et même sauront quoi faire na makambo na bango, mais Mais naoki la team mpe bokomi mpe na guerre na Fabrigaz makasi. Na ya nini? Ya nini? Biso toza na succès, biso toza na bachat ezobeta. Fabrigaz aza na succès te, aza na bachain ezobeta te. Ndeko na ngai, donc il faut Richard Mazikala akota makambo, totambola no na yo na Congo, parce que avant libanda boye na boye, tobeta nano ata 5. Nga na yo tolobi, nga na ebakisika na anticipe yango, na tuni Fabrigas, banzembo ezobeta ta na? Neti nga, depuis na ye awa, natika jamais oyoka ata nzembo ya motu. Baplace na ofa, nayebi te soki Héritier akoma na baterrasse na ye, nayebi te. Tu peux me répondre? Nayebi te. Boyoka banzembo ne na babar, na baboite? Kwata soki balongoli kaka, bakoti rumba miange, soki babimi boye, bakoti bahouse oyo ya biso ya basud africain. Mais nga nde naoyebisa yo te. Jano de Jano, oluka baproblème. Te, moi je te dis, naoyebi soki Wata na Wata soki abimi boye, donc non. Bon, Ferre oyokaki te? Ferre Gola, le padre. Le padre, ah, wana vie na biso, mais sur terrain aza na eloko te, sur le marché. Eh oui, c'est un bon musicien. Dynastie. Trop du respect. Aïe, j'ai rien. Ndeko na ngai, il faut kaka na single nakoso te wana Stone. Dynastie na Lubumbashi boyoka? Stone Mukendi, le millionnaire. Richard Mazikala, pardon. Mazikala Richard, le boss. Nasengi pardon. 2 semaines ezala ebele. Parce que il faut tokita na mabele, alanda nanu, peut-être na okosa liboso ya caméra. Il faut ndeko na nga aya ye moko ayoka. Donc soki oyoki nzembo Héritier te, yeba bien batieli yo gospel ya Nzambe. Wana so na Lubumbashi botrike te, na banda oyokaka Wata, Wata. Siko nabi place ya moko te, nga nakoki kopesa oka oke kotambola nango. Donc soki oyoki Wata te, yeba bien okoyoka nzembo ya Marie Misambo, okoyoka nzembo ya frère Patrice, okoyoka nzembo nde gospel. Il faut nasala investigation makambo, parce que ras-le-bol. Ye alobi Wata, koto balobi Nono Fuji, koto kuna balobi Fabrigaz te, balobi Fabrigaz, balobi but na filet. Nayoki lisusu awa ke o but na filet ayaki, ajouaki concert na Lubumbashi, ezalaki fiasco. Ah, mais nga namonaki baimage o Robino fiasco. Je dois faire les investigations. Faut nakende nano naya esika oyo bajwaki baconcert wana, nga moko natambwisa micro baladeur, nayeba si réellement mamu Jano de Jano azoloba eza bosembo na bosolo. Et puis na kati yo maloba te, il faut okati déjà meloba. Merci beaucoup. Omoni bamisi ebele bayaka kokosa awa, bakoma komikotisa trop na polémique. Eloko tolobaki awa mpo bami impose bazala kaka, mais or sur terrain zéro. Musicien bamonelaka ye na production. Mon frère, c'est que des artistes nous payent, donc okoki koregretter, elobi: ah, est ce que musicien na kombo nde moto abeti concert boye? Parce que bahéritier wana baa bamusicien mpendake abeti concert, bato balingi kokende te. Ça, je ne vous mens pas. Et puis seul musicien depuis makambo ya musique ebanda abeta 7 concerts dans une année na province moko. Tuna Lubumbashi, bakoyebisa. Nga fo na ye Lubumbashi. Abeti Parc de Prince. Stone Mokende, fo na ya pena. Abeti Hypnose, abeti Likasi, abeti Kilimanjaro, abeti lisusu Hypnose. Parce que baplace wana nyonso ezali baboîte de nuit. Non, salle. Eza mpena basalle. Salle pena ke salle ya 500 personnes, 600 personnes, 800 personnes. Nde Parc des Princes autour de la piscine, Kilimanjaro autour de la piscine. Donc moi-même, je suis manager lisusu wana na Parc des Princes na Lubumbashi. Demande bato to bakoyebisa dégâts pena na oyebisa o plus de 8000 personnes. Et puis concert sans invitation, il faut tolongola makambo ya invitation. Po héritier ndenge aza wana, atika jamais kobeta concert ya bainvitation na Lubumbashi. Biloko wana ezala te. C'est pour ça omonaka baninga mosusu bamela mai kuna: oh non, tu es telle personne, zwa nanu 25, okende okabe. Non, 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 parce que okuta batour batrésor mputu baza deya na mbongo na bango, ye moko nanu asombi ata 15 billets. Merci, nous avançons. Je crois, respire profondément. Bato biso Gary Amissi, merci d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Stone Mukende. Funa ya Lubumbashi wana nano. Hôtel pina oyo eza na na valeur ya Lubumbashi. Caravia. Caravia, Pullman Caravia. Nayebi te, boss Richard akotianga place ni. Te, Pullman. Wana Pullman. Na ndenge oyebi grandeur ya boss Richard. Pullman. Et puis bamusicien mosusu tokoma otya bango na bahotel ya moins cher, totya bango lisusu kuna te. Nde makambo na oloba. Le boss Richard Mazikala, nga na koya kaka nasala mosala na ngai. Et puis nona fo nano naya nasola mpe no na boss Richard, nayeba objectif na ye ezalaka nini, po moto wana dollar bongo siko objectif na yo na badollar wana ozalaka nango ezalaka nini. Fo naya nanu tosolola nanu na bastone Mokende, fo nano navanda na bango tosolola, nayeba mbongo wana utilité nango ezalaka nini. Et puis auti kobengisa ndeko na biso Tade. Tade aza kuna. So Tade kuna na succès. Tade, non, eza fondation RMK, Richard Mazikala, ebengisi ye mpona distribution ya craie na uniforme. Voilà, parce que l'éducation de base est très importante. Primordial. Voilà. Nde abengisi. Les enfants doivent aller à l'école. Aller à l'école, voilà. Ok, tozalaka biso moko te, toza mpe na Bogis, tozosololaka baanalyse ya makambo yango, évolution ya musique ndenge ezali kokendelele, parce que toza so tolali tolamuki oyo alobi boye, tolali tolamuki oyo alobi boye, tolali tolamuki oyo alobi boye. C'est le Scram, évolution na ye ya musique, carrière na ye depuis, il vole avec ses propres ailes, parce que tolala tolamuka boye abengaka Fally Pupa Ntimba, tolala boye crèche, crèche, crèche. Mais non, nayoka te Fally Pupa mpe aposte vidéo moko ya Celeo Scram achrétien. Bon, je sais pas, nayebi te, peut-être ngai no namona te, bino bokoza bomona. Na Lubumbashi bokobetisa Celeo te? Ah. Okamwe boye nde eza plein. Papa, tika, tika, no papa. Luwonda neti Celeo Oscar, Celeo akoma mama na complexe na esprit. Celeo azo rêve na viti lelo ozongo mpo bato bazo évolue na état d'esprit, bato bazo évolue na musique, bato bazo évolue na makambo ya bien, ye azo rêve kaka so alati mwa liketa ne mo boye, babiloko wana batekelaka tekelaka bango wana. Ale aleki na TV mpo aloba makambo wana, bato bazopusa ozompa kala ya su lelo te. Na miniti oyo tolobela le présent, donc mpo na nga Celeo akotikana mpe ndule. Aomoteka na ye ta forme na Turquie, esali mpe ka bien, ekoede ndenge mpe nanga 1000 euro kikombo molatisi na Istanbul, asalaka ndenge Jimalo. Babrice Mabwati. Babrice Mabwati. Tenga nalobi te mama bilamba nde olobi ya selonga apesi Brice Mabwati mbote. Nga mpe napesi ye mbote. Tobenge mikolo moto na biso. Papa Dubai. Papa Dubai donc. Ya kobombo mpena na Bouge à l'Arabe, na immeuble wana mpena bani. Tozalaka na ye wana, on a déambulé, on a bu. Donc Brice, fona zonga lisusu. Soki tobeta mama musique nde, soki totyaka mamba sele yo ya ndeti totyaka topusani deya, siko toraisonne so bebe chanda, bebe chanda elalisa biso te, tosola ti to na kini, tosola mpena makambo ya solo na ndenge ya mabe te. Grand Mayas tondo mpe so barespect, tomomona sikoyo dege Grand Mayas akomokende, akomokende kaka nde mona pasteur pétage, donc bamosala bango comédie. Mais omoni nyonso wana euti wapi? Omoni na vie, soki motu ayebi eloko azosala te, akoma asimba oyo mabe, asimba oyo mabe, parce qu'il n'a pas d'objectif. Objectif eza te epa moninga. C'est un vieux, mais il a perdu le contrôle. Mais mpo na ngai, j'appuie ton idée, asala ata makambo mosusu. Akoki kozala commerçant parce qu'il maîtrisa déjà. Soki ameki omatesa fodage, pusana na yo ve ede yo ozomona minute oyo bato baa na posa babonga, parce que yo ntango ozoleka. Maselo ya bonga, atonga bapale. Palango tozalaka na kini ati palango wapi? Yannick Nia le patron. Selo yo azalaka na palango wapi oyo azotonga? Le boss Fabrice. Ngai nayebi ke Selo Oscar mama porte parole afere golo, ngai nayebi bongo Selo Oscar mama porte parole. Et puis félicitations déjà na baartiste babetelaki papa na biso le padre Ferregola. Le padre babetelaki chamo, et puis intervention ezalaki wana ya Nono Fuji. Vayembaki ya kosakana te na kati ka ya libéré quoi. Lelo oyo balibéré prêtre, donc bagaulois baza d'ailleurs osepela. Mais na makambo oyo etali kaka Sele, so tofandi wana nokotika ndule na ndenge bavatire te, ndenge kaka papa na biso Mboso alobaki, nyonso ezalaka théâtre te. Donc tika Yannick Nia le patron. Yannick Nia, David Lutete. Zona omona jwana, nayebi ke na se retrouver makasi Yannick Nia. Tika masolo ya Yannick Nia, aolanda yo sikoyo. Biso olingo oyoka somo ya Yannick Nia, tuna Brifi la Merveille. Junior Sifa mobikisi ayebisi ngai, donc nazwi mbongo, bafaser bali bacadre ngai, si bafaser non, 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 ya bango tala ntina baniveau. Wana na batete mokwabe, mwasi ya pembe. Donc soki molili ekoti, yayaka na mwinda, napesi ye mbote. Siko toyino na pasteur pétage, afro pétage babi. Ah, yo ozoloba mama tour de contrôle wata awa, yo ozoloba mama Nono Fuji, parce que eza na eloko oyo ezoya, ezokweyisa baalbum, ekweyisa banzembo alali rouvant le chose. Apesi bainfluenceur. Oh, oyebi Gael de Tokyo? Wa mutu na nga, toza na ye tous les jours, tous les jours. Mais naoyebisa o. Mais Gael de Tokyo, mutu na ngai Cédric de Tokyo. Gaël de Tokyo, Cédric de Tokyo, mwana poto ya ntongo, ah déjà. Gael de Tokyo, mutu na ngai, tozalaka na de tout le temps. Soki okutana de Gael de Tokyo, yebisa ye nazalaki na proche ye, azalaka mpe na boss ye moko, mais siko proche de proche ya patron Cédric de Tokyo, yebisa ozalaki na Jancy Luonda, biso kaka ke ta ye abengaka nga siko de Tokyo. Siko nga na obengo l'homme qui parle français sans dictionnaire avec article normal. Problème te. Afro pétage ebima, bomona teke banono Fuji baobeta lisu te, beriti bakoki mpo obeta te, mpo talaka mutu no apesi mbongo na bainfluenceur te. Mais bainfluenceur oyo basengaka baartiste mbongo mpona promotion, baartiste bayaka vers bango, mais baoposte afro pétage wana ya kosakana te. Pasteur Denis Lesi, Nzambe alimbisa yo, Nzambe alimbisa yo, parce que okomisi makambo ya Nzambe lokola business, okomisi yango cop. Église nde ezalaka na Matete, soki bato baleki ebele. Cabinet molili. Ezalaka bar mo boye kala, cabinet molili ya ti église wana. Soki bato baleki ebele, Nzambe ayoka ngai likolo yaka 16. Et puis bazwaka ye moko, non, bazwaka ye moko, nga nanegani na Matete. Nayebi. Bazwaka ye moko, bazwa bandimi te. Un bon pasteur kolata, c'est tout à fait normal. Nde tomoni ndeko na biso Jasi Luonda bo apesi ngai elengi moko. No, malheureusement naa na bacravate te na yo abakashi, ozo comprendre. Mais oyo ezala mnake pasteur aoprêche, aoteya, nde alata alleluya, bazwaka bandimi 100 po balakisa bango elongi, bazwaka bango te. Mais yoka pasteur sandala Givenchy, ozo comprendre v to mikolo papa. Ntango église no ezalaka côté ya Saint Joseph, oyebi ndenge alaka. Arche de Noé. Nzondo, arche de Noé wana ndenge ezalaka. Soki otala lelo pétage. Apesi casting mo natali wana, namoni ke basere mo bajipa mikusa, nayeba te longo te ya Nzambe nini. Pasteur Denis Lesongo te ya Nzambe. Ye azwika bafio basokola Jésus makolo, bango nde. Nga na comprendre na nga, va comprendre ke ah, longa na mambo église baokoesenga po wana eza basigne de la fin. Nde omoneli yango. Oh papa, na monde entier esalama nango nao te. Yebisanga casting, pasteur asala pétage jusqu'au tala basere balati biloko mwa ya mikie. Siko toke wapi mokili wango, toke wapi? Ye abi aza. Nga kutu na mposa olongola na nkombo ya pasteur, bengaka Bo Denis. Vieux Denis. Vieux Denis. Voilà. Merci ndeko nanga Vieux Denis. Siko Vieux Denis, ndenge olingi okende na biso. Voilà. Hein? Likolo nango ezala nini? Eza arche de Noé, bamagorodo, balion, batutu. Non, wana ezala so arche de Noé te, ekoma mafia cop Denis Lesi. Tochange yango parce que vasala mabe trop ya trop, mais tolinga yo kaka. Tomoni siko ke peut-être je le suis ye olingo te ya biso nini. Ebangisa mpe baartiste, bobanga. Ebangisa nani? Ebangisa nani? Eza cher. Wana esali. Ye nanu kutu ayebi do ré mi fa sol la si te, ayebi te ata ni note moko ya musique. Azo apprendre, apprendre. Azo apprendre na studio mbama na nzembo. Ngai apona eloko moko ngai akosala na vie. Natia loboko na nga boye, je mets ma main à couper, jour Denis Lesi bandimini bakokoma 60, nga akomi mondimi na église na ye. Namonaka 16 personnes te, namonaka 16 personnes bazwaka bango te na ye moko 17. Yo olobi nanu 16, ezalaka ye na interprète, bango mibale. Zwa point. Loboko na ngai yango, pasteur Denis Lesi. Parce Donc, ya Denis natie loboko na ngai boye, zu bandimi no baloka 50, nga nalaka na Matete na yo, nakomosambela na église, nakomi mondimi numéro 1. Naye pa Luwonda, nazwi lich, nazwi cravate mokoto, naza wana, nalobaki, naloba su bongo te. Totika baventure, okitisa nkombo ya Nzambe, zonga point. Kutu nga mposa lopo place ya église na yo wana, batia ata kiosque ya monene, bato babanda kosomba babiloko wana na kati wana, esili, parce que azofaire chômer lopango pour rien. Parce que église ezalaka wana te. Te, église ezalaka mpena bandimi. Te. Bandimaka 16, apesi bandimaka baka 16, eza di mama oyo bawuta na bango ti esika ndeko na wana daya, grand frère na ye, esika va daya 10 mare wana bakenda 16 6 wana batikali babasere oyo balamnaki e tomemama na biso na buzoba ya yako, tomemama na buzoba. Omoni makambo ya Nzambe asala yango blague. Bino bobenga mama Denis buzoba. Nalobi omoni makambo ya Nzambe te. Congolais alinga buzoba. Makambo ya Nzambe asala yango blague te, mpona il y a des chemins Nzambe ou bien nzela na biso ya normal ya mokili oyo tolobaka benake boye. Mais quand tu t'appelles pasteur, kosensibilize nini? Azwa bana oyo bapengwa, ayebi ndenge ochange bango malembe. Ochange bango. Ochange bango ndeni? Yo tika komona ye ata na baémission ndenge alekaka, aleki na Bible. Mokolo ezagoli mokolo. Wana Bible. Oui, ana Bible. Ah. A livre soki ya français, soki livre ya nini ya mathématique oyo asimbi na maboko. Est ce que ndeni wana, est ce que vieux Denis ana temps pena ya kosimba ata Bible, kotala Genèse, kotala ata deux versets? Vapangi bato trop na kini. Koyeba problème eza te Bible, mais kosalela oyo eza na kati. Docteur. Tika bamamolo bao docteur. Oyebi ke biloko wana ekomi, soki moto akoti université G1, mbala moko bakomobenge docteur na quartier. Ye aza docteur na théologie. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Nyonso bino. Ari. Grand Denis Leso change bato badonne. Mon vieux. Ezobangisa bino fort, Ndeti nga. Te, tobanga nde. Quant à moi, beta koleka. Kobenga. Ndeti nga epesi nga mpasi parce que namoni ke valinga sesa mokili lisumu mo boye oyo bato conscience na bango elingi elamuka, mais jo onde ta de la fin na ye nde ekomi zo point. Il faut gouvernement eta ele boulot mosusu, balukele ata esika, donc chômage, donc. Olataka bien, tolingango nde olataka bien, asala maison d'habillement no na super ye masa nanga yani na dusha wata asala maison d'habillement. Nalobi atokokende osomba ye po t'encourager, toka kopeyamaki pasteur vraiment na baoyo olingi osala wana mpo na bavie, ozwa mbongo te. Nzambe alingi bongo te, wana komolekana wana. Yo mona osambela na église. Nga nasambelaka na catholique. Mais heure moko mpe na ndenge akidiba, nakendaka mpe valongo. Mpo na mpe valongo, biso toyaka minake no. Nga na ndenge ya théâtre, bakoka babetanga maladi ezwi, mais kuludimba bamoni bango, makubungu ebimi. Na ndenge ya baventure te, moto apesa biso souffle de vie ya le bon Dieu, Nzambe. Ntango apesa souffle de vie, faut yeba mpe ke kolala kolamuka ya bitili te, okolamuka mpe bwa mwa prai ya moke. Mais ce que ndenge ve Denis Lesa okeno, est ce que nga mpena pasteur Denis Lesa osambelelanga kindoki elongo? Elongo. Eza pasi, eza pasi. Ye na Saint Esprit baswana kala. Tozokabwana bino, on est presque à la fin de cette émission. Pesa biso baactualité ya suka ya Nono Fuji et puis surtout mpe ya ve Mode to baposition. Nayebi que toto okufela grand baoba ya musique, ve na biso Kodi pema na kimia. Quelques actualités oyo, programme oyo etali barépétition, oyo etali makambo ya Nono Fuji, et puis toya mpe na Jano de Jano oyo aza daa na kina. Ouais, makambo etali Nono Fuji, papa logo Bogi Star, ye molobeli ya Nono Fuji, ndenge mpe nanga wanglais migle alingaka nake nango na Olivier Confiance. Donc lelo déjà toza sur enseignement Éthiopie na resto Catalogue chez Nana Boduka, 5 $ ka ya pamba. Et puis mardi déjà tozalaka na Matete na bar Ida, jeudi tozalaka na espace Kipwanza epa Archi Daniko. Et puis makambo etali comédie, grand prêtre Modero, totokani, toza na ye toujours, azocontinue toujours kokoma, loboko ezolemba te. Kuna ezalaka répétition, ezalaka jour moko lundi, Académie de Star erépétaka na Alliance franco congolaise ex Alliance franco congolaise ekoma dans centre culturel de Lemba, esika festival bacomédien bautaki kojouer na ndula ebetamaki, ekendaki nango vrai. Quelques salutations na ngai, Olivier Confiance, Elvis Mpeti, Hervé Kanzakiku, Patrick Zaramento, et puis na yo moko mpe na sati toke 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 toke, mais toyaka na dosage mpo esengaka bongo. Un vrai Congolais, ata badiscute, bakoswana ti bakoma na niveau ya bunda te. Ozo comprendre, na comprendre mpe ke ah, tongai tobunda, mais tobundi te parce que loboko mpe ya Denis Lesi totyaka bongo. Esimbi. Ye te, ya Denis Ngonde. Ça se passe toujours comme ça. Nabi boye, question na ngai, nangi natuna yo, ozalaka na ya Mode déjà, olia place mona ya Mode? Na vie normale, na vie normale todamaka na ye. Na vie artistique eza personnage wana, siko makambo mosusu ekotaka. Te, fufu, nombre de fufu ovi aliaka ezalaka na verre ya solo, so bovandi mpe boye na ndenge ya vie normale? Naoloba ngo, caméra etala luondo, yo kobeta 12 bula badi te. Te, jamais naosala ngo ndenge. Ya par rapport estomac no, yeske estomac de echeka ya évolué ne gapata modero totoka la tête du savoir. Ok. Jano de Jano, merci d'avoir accepté notre invitation et puis welcome to Kinshasa. Quelques salutations, bah, informations, oui. À part information, il y a Héritier Watanabe, nous président, il y a la team, na, yo, président ba Spiritas nde na ya Lubumbashi, ya la team kuna, et puis pesa biso basango ya ba Spiritas Lubumbashi, et puis pesa biso les sango, basango mingi mingi ya ba prêtre ya Lubumbashi, le roi Baston Mukende. Oh, merci beaucoup. Merci de m'avoir reçu sur votre plateau. Et merci à la personne qui est derrière la caméra. Géant. Et merci à toi. Oh, géant. Ouais, café au lait sans pot de messie de sa beauté naturelle. Faut qu'on te demande. Alors, naye na Lubuna Kinshasa, bien réussi. Naza à l'aise, c'est chez moi au Congo. Na bafrère Héritier Watanabe. Voilà, na bato na ngai ya Watanabe, napesi nanu Grâce Liteli depuis. Francis Dibaya pe. Francis Dibaya, voilà, l'homme humble et social, Francis Dibaya, trop de respect. Napesi lisusu mbote na Richard Mazikala RMK qui est mon boss, Patrick Baraka Rivonia, Patrick Baraka et Dr Patrick Kapita, honorable Liswangalema wana aza ya yo awa nakolakisa, ouais, Liswangalema et boss Fabrice le douanier et Gary Amisi Nzambe ya Kolwezi ya Lualaba et Didier Scotti, c'est lui qui est chargé pour la production oyo Fally ya obeta kuna. Voilà, Didier Scotti. DJ Scotty. Voilà. Et puis azalaka na événement moko, je vais parler avec le président lui-même Scotty, qu'on puisse parler oyo mama Biliabel ayaka kobeta kuna. 1100 kilos. Voilà, avec Scotty. Et puis Gaël de Tokyo, De Simon Tokyo. Talaja, Simon Talaja wana académie, encadrement ya ba jeunes joueurs akenda na bango koteka na Abu Dhabi. Voici Simon Talaja. Donc wana. Simon Talaja. Simon Talaja, voilà. Simon Talaja. Voilà. Azwaka 50 jeunes par mois. Akei na bango wuti. Par mois, akei na bango, ba joueurs et tout comme ça, voilà. Je vais vous mettre en contact avec lui. Wana problème microbe eza te. Sinon, ba production ezo continuer quand ndenge auti pe koloba, si l'artiste, nous serons en contact avec l'artiste. Production monani tokutani lisusu eza mbala liboso te asuka te na Lubumbashi. C'est une famille et souci na biso yake culture ekende liboso. Bato baoya na baaventure, batika baaventure, baoyo bao mposa babebisela baninga, batika, afin qu'on puisse réussir, car c'est le Congo qui gagne. C'est un peu ça. Ok, merci beaucoup, mon vieux Denis Mouteba depuis Australie, d'être scotché, connecté à suivre cette émission. Le boss au Kabobo ya Mama Nelly. Wana pena libota. Et puis sans oublier Yannick Ineya, je te salue affectueusement. Je vois aussi le boss David Lutete, Ya Théo Zambrota. Où es-tu? Manifeste ta. Kaka nga nde nayebi esika Ya Théo Zambrota azali. Et puis directement, napesi pe mbote na le président Adonis Ngambani ya Julie Kitima. Napesi yo mbote ya trop. Et puis sans oublier mon frère Inos B. Babia olongo États-Unis. Azoya sikoyo Paris pour ça la clip. On a fait rigoler le padre. Nous vous saluons affectueusement. Merci à Tété Mukwabe. Nabosani moto moko, Junior Kizainga, Junior Kizainga, Cheese, Junior Kizainga. Aza bien minute. Ouais, aza na Lubumbashi. Ah, non, na Lubumbashi. Donc je pense ntango naokende boye, après 2 semaines, 3 semaines, nakokoya lisusu boye. Donc tokoya na ye, ye moto akozwa makambo to en charge, puis toya na ye, Junior Kizainga, Cheese. Moto asolanga mikolo fort eza mo colonel Zagoli Mokuta. Mo colonel Zagoli Mokuta, donc ye so atindeli nga moke eza 500. Mo colonel Zagoli Mokuta yaka na France, na Paris wana. Wana ezaka mpona yo moko kaka to nde? Non, aomona ti towana kati ya émission na yo ti yo moto yambi yo patron. Baquestion ya yo, baréponse ya biso. Mo colonel Zagoli Mokuta yeyo Jansi Luonda, moto apesa elengi nde papa Sheka anoyebisa nana Fuji pesa elengi. Ok. Ah, nga mpe bacolonel baleki ebele, bagénéraux baleki ebele, mais mikolo oyo nana le très spécial, le colonel oyo kala mingi te bato ebele bacomprendre. Ayesinga non, Jansi, mikolo koloba te, mais napesi ye mbote, mon colonel Edi Kapen, je te salue. Et puis napesa moto. Mon colonel Edi Kapen. Deux fois te. Didi Abdul. Didi Abdul, Papa Berry, que je salue. DJ Viris. Voilà, DJ Gucci, DJ, DJ DJ 15 Subliminal. Joyeux anniversaire à mon Voilà, vieux. DJ Vaut mieux Puma. tard que jamais. DJ DJ Skevos. Pablo. Ah, DJ Pablo. DJ Pablo. Voilà mon DJ Ange. Ya On est à la fin, on a fini cette émission. Merci à Pichu Mansia, merci à Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Merci à celui qu'on appelle Daddy, coureur de jupon. Ye moko amiyebi esika azali mposo amina ntanga komoni bato baluka na Facebook. On se voit prochainement. Congoli solo.